Sabine, mwana maman, yeba s'abonner encore, on sait jamais. On me dit quand début sur ma fille, tu s'abonnes, on a une sorte de bâton la même abonnement, tu es dans la CN Pro TV. Bonne photo, et yé les sous-sous. N'y en a eu, bisounioso, par le visite de Jamoko, n'a pas le tir à Paris, tu s'abonnes massivement dans CN Pro TV. Eh bien, bisous ma grande dame, bisous ma grand messier, bah oui, abonnez-vous massivement. CN Pro TV. Vous abonnez, pardon à bon baby. N'écoutez pas, mais tu pardon, vous abonnez. Hey! T'as une stratégie à la télé, vous avez un bon secret pour s'abonner. S'abonner, pardon. S'abonner, pardon. Mbote na bande ko balandi na biso ya Karine Yamado TV et puis na Karine Elubu na pesi bino vraiment ba mbote belé lelo vraiment to ba ke Elubu na biso ya lelo ekoinda ekoinda donc ça va chauffer aujourd'hui parce que to yambeli bino vraiment maman moko aza spécial na ba maman yo so na bitenga na obenge koko to lo benge balobani tekulu donc na invité so na obenge na kombo nini avant vraiment na présenter maman na biso to continuer ko loba mo mke na lo barake Elubu Karine to solaka to solaka to betaka masolo muke avant to kota na kati introduction na biso saka ya cuisine batumso bozo condamné biso pourquoi te ya biso saka bon fono to solo la après to kotine introduction ya cuisine vraiment na pesi mbote na ngana Michel Lenvo le grand saoudien mon vieux propre hein on a vraiment na moi Laurent Lorenzo coup de chapeau talaka bino nde batu bozo sala Karine Yamado et puis bozo continue toujours ko soutenir nga pona musala on a pesi bino vraiment ba mbote bele bisike zo mi bino wana vraiment ba fongole linga caméra tout monde a vraiment invité na biso ya lelo na kombo ya maman Alinga. Bonjour maman. Bonjour bébé. Maman Alinga zo nunate et ça de moi s'il faut battre en tout c'est tout. Babi nous non moins d'abord pardon pour alors mon accord crayon moi rouge à lèvres mais beauté zo bima kaka oui bien que na beauté bino na crayon yo na colle puis na crayon c'est tout. Babi les gens sont morts babi à beauté mais sera la crayon oh hein rouge à lèvres on fait gaiango donc mal ah on aime sur le lolo ah et inda babi maman linga boni naza malam n'angolo enzambi maman linga tout moni au travail na kati à far vous en êtes na far. Au moninga maman naza to za doto lo bakena ta maman linga za na place na zo présenter ba maman tout bo baza o ba banda histoire au moins naza kuna point na kotika bino bano yanga te faut pena pesa bino conseil oui zo mona na ko kotika bana boite ba tambola ba moko ba yo kate melo ko bana ngwa far bolinga nga tellement pe bolinga kabiso naza kaka kuna kali kamba cotisation kaka merci beaucoup ma casque à la cotisation ba fanatique na biso ya Karine Elubu balinga ba yeba juste star na biso a Ottawa pi elo nini pousaka mama linga sala théâtre pour ko tala lelo to année ba année belé oyo sel na théâtre nga kuna ono mo amuki mena vie ya ka o déjà lelo na sana sur place tant wana zai pa yesu na bote na nte mama linga ça fait combien de temps na mabuke omuninga mutape sanga gu ya usa théâtre bazala mi balé Angélique abando jouer na théâtre national et puis na Siska pa kufa abande pe ko jouer na théâtre national yalo mutame manga kuna izali Siska na Angélique pa titingesa na talinga tango na nzoto mi ka miss atuninga est-ce que okou mbalmo na okia lobi. Bon, ce babino maman. Gabisu mutabina maman, to bunda abi abuiti. Mettant à mon enga na respect na komikiti sa, ponga pena kuta batu mususu. Nga pena mikiti. Oui. Na kati ya groupe salon na kuta ka basi 4. OK. Na kuta ka mabele. Monoko. Kingo mwambe mwana kauka. Mame Denda alinga 5e femme na groupe salon. OK. Mame Denda sa vivant.
Mamé de Nakufa, okay. Akufa na Paris. Et puis na mibali nakuta ki papa Kwedi, inga na Shaba. Papa mabako azala papa nanga na film mwana tusu. nyoka mufungutu mwana braza. Papa tolo tolo yangwana. Okay. Merci beaucoup maman Linga Zaki, cinquième femme au côté qui nakati ya groupe salon, c'est ça. Groupe salon. Et bandai na 75 et Alinga bandai na 76. Mamaï. Nzambi na dobiso ba bébé. Ça fait combien d'années? 45 Alinga kokisi na groupe salon. Tant on okutu na boti na nuto. Mukomso to yamba vraiment maman to sola mingi lelo toza eza jour ya Karine et Lubu tozo poser juste ba question mon ka likoli kolo hein donc ba question mon ka likoli kolo po to kota na introduction ya cuisine na biso osali 45 ans na carrière to lamba lelo yo lelo to lamba 45 ans na carrière lelo kota ba jeune fille biso ba tozo bi mami kolo comportement na biso zo mon onde na mama na boti mi ona senga bolingo kaka mais est-ce que nous avons un ango parce que génération na bino bozaka na respect na biso ba mama biso nde ba mama to ba ke bwa bana to boti pe to lak sa bino nzela nzela nzambe nzela bolingo nzela ko milingana ke lelo simuninga fungoli saki na yo ata zwili pa bolingana mabeza la te parce que biso to koli bomoko pe to za bomoko ti lelo na groupe salongo na bano ya biso bakangama donc bomoko kwa lelo mutulo kwa papa papa kuidi ata zunga ngelanga ata papa masumu na miso bato na répondre te pe na kotonga te parce que bana ne babenga nga tata mwasi bana elombe babenga tata mwasi elombe na ko lobele mabete po ya zambo bali maleki nanga kutinga na musana ku salon noko lobe mabete na 10 sake kaka azavuka nanga linga azande ko nanga mbali na tuta kaka katolo ya wana sali vraiment president Elombe et papa Masumu papa Kwedi aussi bonjour papa Konzo aussi donc on peut se mettre sur mbote bele pe li susu lelo mabela okolo balanga no lobele na miso batute pembe na okolo boloba ki bien te limbisa esili na ko ko zo mobali a bomengote zo mona do biso to koli bongo parce que na génération na bino kaka ba mama mususu na ebite ya groupe salongote ba mama o mususu ya théâtre o mona ba mama mususu ba sa ba discussion ba mibali ba mama mususu azo so na pona mama mibali mususu ba mususu azo ndi mama ka mususu na télévision est ce que tant otala mamba bongo sala ka onde ni parce que na génération na bino to yokate na kati o te muto mutana ndeni nae Momoni moto muso ko lo bosali mabeta muso lo banon olingo milaxani menga na za ko milaxa kinga na group salongo biso ko la ndenge tsitenge sana laxa biso bomoko tsitenge sana laxa biso mawa ya bolingo na kati ya motema donc to koma famille lelo si problème za pa linga e sikoyo eza problème ekweli bolingo ekweli mabele ekweli bomengo ekweli mwana ya bomengo majoli ekweli pe nani mwana ya mabele osoyoka do biso tokoli bomoko soki lelo kamwelo komuke na kati ya groupe salongo oyoka kuna poto bakute boete na famille bongote uzungi sima nga nakutaki na basi nakutaki tolobaki mamedenda nakuti mabelende kunanga nakuti bango tu bana basi mena zalaki na respect na bango ezate na bimi otenga na leki bango te parce que nakute bango na groupe salongo ngali nga 5e famille twalaika na bomoko motaye na lipo moetozu amata musu inga kuna na shaba sibengba bino bwana boy amata musu ata mutalinga Omosh nani shaba bangona inga oko mata na motu ka te soki fantate zote oh nini ngombo oh mbone no mfune pa chen oko mata ti funa yo kande kuna adobi sokoli na bomoko yana senga bino na musalu musalu ze lengi me reste zala bomoko zala linga pe bana ya baninga mama linga combien de d'enfants toko sola mko mususu te éclaircir biso ka mon mke mama linga bota bana combien de garçons combien de filles nga na zale né de la famille OK l'aîné de la famille to butami na basi na mibali OK do bana baleki na baba nanga mosu mongonaise il faut comme mamukumba mais na bana oyunga na boti
bazabana 5. OK. Mais balek nanga bazate nga na za l'aîné de la famille donc bana toi. Oui, yango na moi na linga kabino nyonso. Jamais na kol ba te na moi na lek nanga bo et bana bi se sale ma. Parce que moi na ya lek pa ko sunga yo. Oso yoka. Yango moni jamais bana nga na boti. Ba lo na bana na kata famille yango ya na petit la kata musala c'est ça. Hein. Obite okoza bolingo pe hein olinga bato mingi pe ba musuba olingo ba musupe ba olingote ba musuba olobelo n'importe quoi ngana bokola bane bene na groupe nanga nana mingi olobate lele zande likambo lele zande likambo lubu donc merci beaucoup à Michel Linvo le grand saoudien donc Michel Linvo le grand saoudien mama linga ye bi watu boloba ki yamba mama linga yamba mama linga yamba mama linga na prometa ki bino na isem non na kosala ngo tozo kende malembe malembe et puis musalo esengaka il faut kozala na possibilité ce qui possibilité zate en tout cas tu peux commencer à faire ozo comprendre tozo tourner à rond donc pour na kosala ngo bien esengaka faut ozala vraiment na bato bazo soutenir yo ba sponsor ne to bengaka sponsor producteur ça fait du bien un ozo sa musala yango moni to bunda ki to lukika mama linga tito zui maman le loto zana mama vraiment na plateau et ça biso vraiment bien makasi surtout au moni nsamba lo ba lo boko swe sali o yeye bati na minute onde na za plateau ba lianga ndo ba yipi onga na sana fille de l'ouest ezala na Abidjan ndé na yamba ba mama linga voyage pe na voyage na poto te na Afrique. OK. Mais na yamba. Na lobate na ko yamba bango te bon. Na ko yamba bango banjo yemba. Mais mama olobi de na Afrique de l'Ouest, on a mboka ni. To na na la na Picha, ala na Mali, okay. Na na Ghana. Et to ko mingi te Burkina Faso, tu et tout na bando le kame batu ba yamba ka na ambassade na biso na colonie congolaise. Bon. Mingi toana nana mingi olobate po ande to laina masasa okay. Ba mizisi ya minene misatu ba yakuna makoma wera ndo bango moko na busunde na za baby ki mama me mulambi na bango kanga makoma Natalie makoma Natalie makoma bango nyo sokasa sali wera son hein do wera son parking de makambu tukutana pe na wilo tu et tout ba benganga tak mama. Bon, na respect on a bande kuna parce que so kutena ndeko no libanda yambai uzoyoka to la sa caractère na biso te ke onga ingaye atena bamboka ba payate ba je biso mabe omone na mitia ki na mama bande kuna na yambi bango na kelepe kuzoma on aéroport te tout na lambi na kipe ba banda 15 jours ba vanda ki na Bicha tout et tout pour na mama bon mon copain tout coûte na na wiro on est sala maka sunit par exemple une manifestation moi j'ai sali ans luzolo et a sala ki mama baba mama et a sala mama baba mama awa ya ba femme veuve abenga ki yo kakoza na cuisine pourquoi il considère ka yo na ibite a il faut mama akota na kati ya mitema ya bana pour boye ba suma mwana za mabe so ki pa malamu menga na mama na zwa mwana mwa mabete mais c'est pas la musu bazwanga o mama linga mabe na ebite mais na mama madonanga na mama mama mi kitata loko zabwe wa quelque part mama na senge otumbela ali boke na oya mama na singi na no lamba hapo ndo musaka na kuya kwa na mama linga bana baninga lokola muninga abomba emef moyo pe linga ubombai uzoyoka na mokile o madoba okolo banwa mabe meta musumu tavani musuku na zoba te madoa bien madoa respect mais musuku na lobani mama na mabe madoa bien te ozo comprendre donc nyo soka ku bwaka zalaka mama zaka na mutema munene yaona moni ans avandaki abenga kinga to like biso tuna mama shako na maboli po avani musika na mbinza azalaite mabenga biso mwana wana na ndinga abenga alubai ki mama lamba na kende pe kuna na lambi baso bazalai kuna baza basa bande kuna basa ba sans souci bani yo bakufa mbali usumba zalaki ana na mwasi na epo ngana za tata mwasi ya batu nyonso na bakufa na zape wana bande kuna nga bakufa yango no moni ke na zalaki wana na ulamba alubi na nga mama lamba mais so moeta musuna batu musu pourquoi sa bengo kende kuna ki star lo kote il faut ko mikita parce que pona 45 ans ezebele oui. Et bongo suba mabele na ba mabele
bango batu ba bandali boswali nga ba olobelo koni musala o il faut respect il faut pe koyoka conseil pe koyoka basali na nzambe parce que sous nzambe te moyen te po bi pa ituna tambo atambola soki bolingo te moyen ezate po na vanda ki na balianga ndo bayambanga na Nigeria basela nga ba fête bakutani sanga sikoyo na ba artiste nigérien na kopie ko bossa na Tony Best te po sala mingi po na nga na Nigeria yem takutani sanga na ba artiste histoire eza mulai tokosola mukolo mususu na Bidja donc na alaki la reine de Saba po na alaki mukonza cuisine et pa papa ni kontumbu donc famille na yenyo son apesi bango ka mbote nzamba zana bango na zala na bango bien mais na se respecta ki na zonga ki po na alai mama à gauche à droite ti na se respecta ti le lo ande na vana papa mususu. OK, merci beaucoup maman Lobi ti le lo avandina papa et oh, ils ont des bongo. Maman, la mon photo qui est ma solo, hein, pour ça, ils sont bien. Oh, ils ont l'oubou, ils ont l'oubou. Donc, côte à côte à côte à peine, ils ont pour maman, vit-il les lois à la papa. Oh, ah bon? Trop développant, vraiment bien, ma cassie. Et puis, merci beaucoup, Nabatos Olanda, qui bisso vraiment, ne vous continuez toujours, Colanda Bisso. Et puis, vous continuez à s'abonner à CN Pro TV. Abonnez-vous à la page de Karim Yamado, na Facebook, nanga. Et puis, vous abonnez na TikTok. Vous abonnez vraiment à TikTok, nanga Dope. Vous abonnez à la page de Instagram, comme on peut, Karim, ya la champagne, Karim Ngongo. Donc, wana eza nini Instagram. Donc, et ça, c'est vraiment bien ma case si vous vous abonnez. Merci beaucoup, Nabatinos. Vous continuez toujours à soutenir. Vous continuez toujours à la langue. Et puis, vous conseillez Nabino et Sala qui a vraiment bien ma case si vous avez un problème. Vous avez un bon conseil. Vous conseillez qui a une thèse. Il faut la boye. Il faut être ceci. Il faut être cela. Donc, et Sala qui a vraiment bien ma case. Merci, Nabatinos. Vous avez perdu qui tant n'aille. Il y a un solan dans le téléphone. Et puis, vous avez un conseil. Et ça qui a vraiment bien ma case. En tout cas, vraiment, Nayoki, Nakolobalisou. Souté na vandi na kimia to continue toujours musala on a trouvé na air to présenter vraiment cuisine na biso et ça biso bien makasi on se retrouve na cuisine merci beaucoup kanela lobe ki to comme na air to présenter blon na biso ya kolia on a to retourner vraiment maman lelo to olia nini maman na biso lelo na maman maman il faut la bebou e ko pese lengue pour finir ça pour que le lemo lelo za. Omoni bino bana nga bwana kati ya bandako. Musambo na ngana lo baka ki nzamba batela bino. Bwa musika. Na maladi wane ki musika na kombo na Yesu na minute oyo. Eza elege okota na kati ya bandako. Bo vanda yona buki. Bia tabu kilo ya teme yo mwana nga mwasi vanda otana. Lelo yo na zo lamba lelo elibwa lelo ezamboto. Goto ngo alelo na ulamba ngo pep soup. Pep soup. Pep soup. Pep soup wa mboto. Oye bike na tamba edisio. Alongo a mwa sali yanga. Ah. Wana balobi mabe. Ma dona na. Yote. Nga na goto yo mwa sambuto. Yonde mboto. Ndoba yonde mboto. Yonde munganza. Nande munganza. Oso yoka. Ubi mama. Eh. Suba bino liyanga yambisi ya muketi. Uzoka. Alongwa yoza liyanga. Noba te! Ngana za mboto. Ngana zande munganza. Donke mboto yo batu baibi valer nangu. Apre na ulambo wape msupu na sangisi siko na tomati na matunguru tuwe tuwisi. Ngai ngai. Ngai ngai yo. Asole. Mami présent ansa, présent ansa, oye bigu ya mongande, ya nini ya mboto na ngayi ngayi. Hein, présent ansa. Donc, talango lelo, o sentir ke, na Karim Yamado, lelo mboto ezawa. Lelo pa Yamado ya li, mboto, ngayi ngayo, feza pembe. Ngayi ngayo na usangisa, usuko yo, na sulu. Ok. Suko na tango zui, kamua mosulu. Ya soupe ya mboto okamati kamwa
ngai okitisi ekoleka ndengeli ekende nzela moko na mumbongo pe koseka nzela moko poko yoka ngwelenge donc ifugulanda kuma loboko mama linga oyeza kosalelo e pa bebe na ngai ya manoi tekelenge yako. Merci beaucoup maman, et tout moni vraiment à tout monaka makemba yango to ngato poser question makemba oyo. Est-ce que biloko bali yango kana makemba to muto akoli a pena fufu akoli a pena loso akoli a pena pomme de terre to ebite Yamadou na omoni na obengo yamadou pona respect. Merci maman. Wa bebe maman maman omoni mboto pokoi kola koli yango na lituma tout mon avis que bien au banal ça bien au tout bouillé bi na ba corona et à ba colote mais bon ba colé na ngo ba benga ngo au qui collé ngo na du tout ma ma kemba oh ma bête tout ma tout au quoi peut collé ngo na ma kemba bouillé na toxin on me bimba d'arda pour na bouclo à quoi collé au quoi peut collé ngo na fufu ya mata au que zoli ngo zo caprese au zo zo kama mon kama li le zo mer tout vitamin pour que moi qui est ok on a et ça ça dépend banak ça le quoi fufu et on explique batteur se peut balinga fufu mais mon sou sur le collier peine à semoule beaucoup peut collier on a kwanga beaucoup peut collier on a l'osso ça dépend mais na mutu le quoi on a collier on a ni on collier on a du tout. Ok. Je suis un équita. Je suis un peu plus tard. Je suis un mama kuna ndenge. Ninye. Oh, merci beaucoup. On se retrouve vraiment na kati ya makusa wana mama biso ake vraiment siko na kosala sala ngai ngai sa la biso mbisi to mona ndenge nini vraiment basala kango to landa biso nsonzela moko et je vous dis des gros bisous. On se retrouve juste après. Bisous bye. Bananga basi mbisi nyonso babengi oyeza nekai soko longoli bekai bien te bokilo akolia bien te tamusuna mopo olia te mais soko kilo akuti ke mbiso anana bekai akolo bata akolia katika lia me ekai na monoka bokilo sentabo deno sale pa kari e pa mado pardon ah sale ni pa la yope na monoko nanga. Bolan d'explication sur toi na libumoyo. Au moins de na ibsa ibinoke, mboto il faut kolia na kamu andunda moko pembe. Lelo toli mboto ande na ibsa ibino, tuza kolia onongo nanga inga ya kobeta na sulu, bangu moko ba na ba de Londres ba yebi, kamu anga inga ipembe ni. Banwa mama linga to barate o ba sala ka théâtre ti le lo ba na poto ka mwa ba bi ka mwa nga inga ko beta pembe na solo ele ka ndenye ni na mungungu ele ngi mama linga zala ta kuna yo malade o uti wapi na bana na nga sans effet o mwani nga inga ele ngi na ngui fubuka lokola pondu fubuka ngo la pondu la pondu ngai ngai eza eloko nyonso ba libinge za ba pondu za ba nyonso ezala kana zero meye ba kulamba na bakasa na kati mosusu o ezen kolamba bilolo kwa banga ingai bandunda ifweza na moyi pota mususu olamba ngona pokwa okoya kolia tala na ba matiti na kati bongo bokilo akubenga akoloba nondenge nini ingai ingai fosu kulango bien pe
tokulanda makambo ku miss no moko témoin elo nan kasa nyoso eza ponduni elengi nango kaka boye eza ndunda ezala nde na osanga ingai boye kaka bongo siko zotika gu yoko liani nzeta pamba mwembis na biso na silisi kulungula bekai Moni mbisi ndengeza na longoli pe salite na kati mwana boko mwana obi na longoli pe salito ezaliawa na longoli foko keba na tango o yuzo slamba uzo sala mbisi keba na bekai na kati mwana okati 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 ori wote ona njumute jamais na mubalo ya ebimbisa oliati longola awa Longoliawa, Longolia, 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 Longoli, in this city, Kalifama, Ubandi Kotak. Katamboto Nayo, the silly. Pecolingate, a kai moketical and this. Noki Bukilo, I remarked it. That was a little lamp at your baby, maybe by its sacket. A portabino guabana, Mamma Linga. Binonde boyebi loboko ke mama laksa jamais non ko tindo na libala sans oyeba liboko jamais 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 basungi sona ndako na kosuka wapi na lika na tango yo lambi boy opo na mwana mama linga ayebi a suivre Sinyo sona tango kuti boi na kati fo longo kwa bokilo omona kulamba lisubundini eputa botala mboto po babengi mboto yangoyo tala ndenge za jaune mwasi kobanga mbeli te tango tela bukilogo na soso elengi bukilogo mi akolingo telma tro lisukulita
tala salité na kati to komi na suka ya mbisi au moins salité et bongo na tango yo lobike te na ti akabongo o te ka sauce et bongo tango ti la boki lo bazong so na nda o suka wapi nzambe na bubu to ko banda nda ni pona ko tuno na la so nyos poza mama il faut la sa mo no ya mosi makambo nyoso ko bombelete beauté fouta raté et fouta na makambe bébé le bok ezali à suivre pesa. Ce que tu voulais saliter, c'est que tu voulais. Ce que tu voulais, opération. Au moins, il y a un peu de temps, tu as un peu de temps pour que tu puisses me balotier là. Il y a un peu de temps. Moi, je vais noter un peu de temps. Quand on est à ma papa, il faut que tu aies un peu de temps. Il faut aller à ton âme. Il faut aller à ton âme. Chérie, je t'aime. Et moi, je suis un peu de temps. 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 Mbisi suka nango ya ngulu kotia na sanite tala ndenge na kati kati nyoso na ngulu oyo natika kipona expliquer bino kotika ka oyo te longula ngulu nyoso mbisi za pena fie o décorer mbisi lokosa ko décorer sauce pona bukilwani. Oh maman linga la sakite. Oh maman linga lo baki mboto to la ma tete tete. Ayo samba e pa ba black. Mbisi to komi na suka ya mbisi. Poye ba salite ndenge yani. Koti boye. Landenge omoni ta andite na tango bukilo azolia amona na basalite to bandi décoration opération du susu na kati nokim makileza la awesa. Pour la haute zaboué, on vit tel quoi chérie nanga.
wa bolingweleka kisi ya libala loboko na bizali tala kati ya mwa se pe na lingi na liboma fu na lula mbali nga po ale pa msute na okipe ko tele boy na kwepe ko kata oyo boy na kwepe ko tele ka mbali mutute tele mutunde ya sande muta msu po be bebe na yo mbe musu balinga lopele ba musu balinga ati mbote ezaka na mukuwa me ezaka na musu mbiso ya chef. Nathalie, la copie au bac, c'est les bouées pour attendre. T'as besoin qu'on y a mis balé. On mis balé par les napos. L'obi n'a tombé à suivre. L'homme me soutient. La bonne fausse sur la cabane au kilo. Bananga passe partout. L'olendo n'a de la rapone biquet. Bamata a vu au kilo. Bon à boukilo. Peut-être mon soeur qui n'est qu'une. Au matin, vieux, yo moko kepe ko kuta na bokilo po mwa sa ko ko vanda ye moko ti si boyo kaniza te mais si boyo kaniza li ko vandi me bouyi kaka moto na kaya mato mona manga a suivre bou ka ki bola na besoin na auto kundula nga su wapi kwa to na kati a far fona se pe sa bebe na nga se tu merci na rester na yende na yo. Tout yango. Oh, mutu loko na sina longola ki ba babilo toa moja jamais et silite. Et bongo azalo kola yo mutu mongongo. Mongongo pesana ni. Suko yo bandi opération. Bandi opération. Ona kozo katika ba fiere mo si ba sala pour sa bloko. On a aussi manaté, nana tenté. Donc le bâton est pas carré, est pas carré, pas la paye au pebounou quand la langue est pas mal. Oh maman linga lubaka, etaliyo, na lubaka pour la yomo ananga moisi. Eh, pour attendre au kokende, au miko, au miki moisi ebi ulamba. Deva bato lulendo te autaka bato ka bauta ba atnyos bauta makamboto eh buena bui eh o eh ah tuka penza bana ngwa mali ka bayoka ka konsa mali ka ye balombo o ye loko na fier bokino te na table zoli akuna na fier po tiene ka moelo ka mali o ya linga bulingwe ko la te point eh ki siti zaka swi. Qu'est-ce que tous qu'on bise na bisou trois ou deux fois pour la blue mon soin qui est quand même étant mon soin ma clé quand même qui n'a mis si tout et tout ici le commande le canyon c'est ça si là qui est ici. Je suis français, je suis belle. On a l'accès à une classe. Je ne sais pas si je suis. Je n'ai pas le temps. Je suis en train de faire. Vérifiez bien sinon ce que je veux dire. Je suis en train de faire.
tala na mai musu ya propre tande mbisi yangwa ni zoya sana no bolete mama bolete ngai nzambi yonga mutrabota bana nga basi bana poto seigneur baza monda ntie balianga ndo patu baza e bongo yo bosolo bika oli yangu na wangila oli yangu tona mbika toli yangu na nini e ngai yo momon folungu la salite Lengambis, Lelo, papa. Lelo, papa, opponent de l'eau bien. Soukoumou balle au tout salaire, bando soin, il sait. Nan, non, l'été, à qui nous lia wap. Et bon, si mon an ambali, maman et natatane bakoufa. Yon de maman aïe. Toukousouka wapi. A part yon a mobile na yo. Kakan zambi. Mon père se conseille ma pasteur. Bongo lelo yo soko lobino bando swanisena na lemboto yo te ngana laksa yo akokende kolia wapi eputa lelo eza recette ya bebe Les places où yo les bouillambi se vendaki na ba salité quoi les robes qui là à quoi ils sont le bi chérie les lumbi c'est les lumbo modèle Je suis là pour vous montrer. Uko benda kamwa pwe na kamwa likemba na kamwa fufu ta musu na loso na bido bana pote ta musu espagheti bonge kitara e kitara bo kilo le la folia pieta bio eh ataba ina sangaliwa toko ya bango si ma pardon na no ki wali ale pupe se kamwa ta musu jamani musu na moi bien mon camarade qui t'a t'as mon qui t'a libre son y a mi bal à tali au moins on s'appelle yoka chérie je t'aime bon on a moins de connard moi si moi de connard moi si abandonne le banon ma bébé on a son qui dit à son qui dit qui c'est le bal à moi qui c'est le bal au sima au kilo bien pour respecter bande quoi mon bal moi mon bal il paye à l'inga bande quoi Payo papa ou lingi maman na yo pour moi sinon pas ni maman yo pe linga maman ya moi c'est ça li balé ya moni oko denda oko leka parce ou lingi ba bokilo no ba bokilo ba na li bala ba bokilo ba linga ba seme ki ba linga ba tunyo spe mais yo ko sala nyonso seme ki nanga ne fone be logo ni ya kula ba bino ba mali ngati seme ki nanga linga ne logo il faut na sere ka mo logo moko ya ndia te tanga olia eh bomba eh
Tala liso nona ki kalungu na mafuta wana su mafute beli. Pase su mafute beli te, zei. Mafute apena zei na mwa. Epwe li susu, tango yoko tia biloko. Ozo seko zo lambe ambali na fier nyosu. Mote manu eza kuna, kwa tango yako liya, mobayi na olingo matasi. Do kis na gana ibisa bino baranga ya mwana. Na kweba kweyamba mkibo. To lamba, isi lite. Moi c'est un bang à mon tôté et mon gosso bangina n'a pas la même balle. Où t'en gagne à coucate yonan? Moi si. Vous en moi si. Au camoto. Namba, ce qu'on a critiqué quand on peut en attirer, ben je tiens à tout. Wana, ma katindembe, ma tungulu, tomate na aïe, pour un bisque et un akamu et zèle. Naïbiti, même si c'est zarapé na zèle, ou tu vas même tout na kati. Tomate et bela, et bela. Mais zikate, ma tungulu, y'a pour l'amba, on a un bisque, il faut que tout ta. Je ne vais pas mon amateur. Je vais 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 mon Et quand on a fait un peu de temps, on a fait un peu de temps.
Maman, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses.
sucre sauce et kabwa et baluki jaune. Maman, au moins d'un à la xara, n'a dit que vous savez la route, mais l'anda de sous. Tika, une minute, quoi t'as la sauce précise la tête, et que les canaux vont m'en dire une papa. T'as la sauce. Sauce n'est plus son nom. Est-ce que vous avez un mot à ma foutre? Ça va dans le bista. Bon. Ce que vous avez un bista, on a un outil à la ce qui a cessé ma boyo pe na bota baninga ba musuba ni ngulia na loso ba kolia na loso tuzo sangunga mbao mbao pwani bo kilo alingi kuya aya kukuta yo kuno zo lamba te ulambele silo se makiage vandi bota mudevu sa makimba na bo kilo Omoni makemba. Makemba babengi makemba pona kututa. Ezala kanana na kati. Banana ngola kati. Balungula kasoko zututa tozo beta. Meloka bakolia na table. Na utiaka ya mibima. Kati boye. Tasalite. Thank you.
morning dans la source au Canada, les ensembles tout le monde se donne. Ma foute est l'écran dans la tête. Ngaïngaïna ma foute, les années nettes, tu vas tellement foutre, tu vas tellement foutre. Et beaucoup de choses, ma foute, il est le tout en gagne. Olia, on dit. Voilà. Thank you.
Oh là là, oh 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 là, maintenant ce prêt. Oh, ni ne m'en a prêt. Hein, biloron otolingaka. Et le bon abso vraiment n'est to banda qui n'a de trop mina niveau haut. Invité la à s'exprimer qui a expliqué que l'eau connaît son détail. Je pense vraiment on a caméraman abso au fond là vraiment. À l'axe maman et puis maman a expliqué biso maman l'inga expliqué biso au sala qui moto non dingé ni inga inga ino c'était comment parce que ebiminde ebimate pour tout le monde a battu sous son a tout inga inga mais yo tout ité makemba tout le monde a balamba on faut chaka poso et comment bangala ka poso biso bangala mais tout le monde le long mungala la bité nga makemba nga non sala on est battu sous au sala té nazo éviter microbe na poso ya makemba ponani. Ah, Madou, Maman, on est sorti dans la tombe et t'as dit ton message. Mais ce que tu dis, c'est maman, Babo Kilo va comme ça, on vend. On Babo Kilo, babilo ko tu yo mwasi ifo e baba recette ni on sokolamba e bongo su babo kilo bake ko lie pa mususu o ya kutuna nga talaka nanu o se mata vyo ke ni musika o ko tuna na telephone parce que pona ko expliquer na telephone malamu te vo mo mo na live ndenge na expliquer to banda no na mboto
mboto na ngande bino nyos bomoni ngande na longoli ba salite nyos ba bilo otu esili na kamati mboto na ngana tena njungu mbise toka yango moko parce que omoni mutu mutu soki akufi eloke bimaka no liboso eza mai ya loko mbisi otoxino mbisi mbiso ne bandisi ko yoko bimisa mai mbisi na mutu ndenge moko soki akufi soki tembe botuna ya wana kamata ina no mbisi tangana tena na na njungu na toksia onano e bandina no e bimisi mai mai wana selo kwa kukauka esili après ce na kamati kikalungu na tena moto na tie uil nanga na kamati ba ingredients tu bomona ki na tie tomate ya mbuma na tie ndembi na tie matungulu na kamati kamwa tomate ya pate mke na tie tomate pate elekate parce que soki eleki moete biloko ne yoko mangai parce que so esangai no ya mbuma na epate leki malamu kati bino mobo moni uil pe mingi ti parce que mbisi yo so nzamba sana mokili ezala pena uil nango mbisi ezanga uil ezate il faut ta la miso ya moko ndozo sa attention na loboko na yo na tiki na moto e bandi pe ko na moni mboto mokonzi ya mbisi ya jaune na ye pe sauce bakanga misika moko zolo na ngana yoki miso na ngana moni na moni ke loko nanga ça va pona ba bo kilo nanga baliande na la ça no bana la grand saoudien ah Michel envoie les grands saoudien mboto ya moyo hein donc au raté biso to lia yo raté ata a raté yango mais une explication na ko lia fufu na tamba pasteur bolia na ba toucher na kati kuna donc ya ndé likambo ko simba ka mungungu mama elo na lorenzo na kufi suko to koyo ko ndenge ni bano yanga bana poto baleko yanga bana poto ba mona kitende mama lakisa yango jamais na koki ko na ko lia na ibite na ko lia mboto nanga tona pundu na ko lia tona ndunda me lengi nango pona na tiamo na nzila na cheka mwanga inga nanga pembeni bonga inga yango eza na solo na kati ngenga ngoza mistu kwa solo bonga inga izali na kwa solo mama omoni po ani solo omwe moluba soli ya pondu eloko ezanga rati okay eza ka pona decoration ya inga inga na kwa ko kakusa me comme lokola moi c'est un boto a senga ka lobeza na kamwa sauce mama e boto Nzambe langai ya no mwana babisa la moto munganza oui ya no moni ngalo bita boko comme le ko sengi ezala nzela mona mbondo osimbi kamwa sauce mboto na musaka ena nani na sauce obaluke okitibo kamati kamwa ngango box oyo ka sebene obalobizo le ka kio pe mai ongala mbeli biloko il faut tala po mai soke belite biloko obima mobesu oui oui tango musoko ipe ko lia et salope li bumu passe est-ce que biloko malambi bientôt tango so belite ouais surtout ngainga ngainga soke belite yomo oyo kaka ka ngainga kamwa zai wani uza biloko to eza kana zai me yeba model nini ya kolambela na miko kate na gang ya film ete ona sili sa ba recette tout est jamais ozo yoka jamais mutu nyosa zaka uke place oyoki omoni pe otale epi mwasi ayekolaka kaka mwasi kaka ayekolaka olobi ote manzaka milai wi ndenge na lakisa ke po ifo bongisa kamwa nzoto pona babo kilo me na kolamba tena osabu ete te yo moko yeba kolamba pe tuna na kosani kotuna ya probleme te okotuna mama do na sandeni ko na zongi sandeni omoni ke ifo kotuna son na kotuna ete te tuna okomi kokandengene po lokwa na za na okolo bateki na na bu me moto muso komona azana 100 recette 100 abandina nanwa lambite usoka yeba kolamba ekolo na bino yeba kolamba ya bana kisasa yeba kolamba batu nyoso pe ya bikolo mususu ngala mikumi sati me balia ngando bango tu baebike mama linga na picha na balia ngando mweza la nini sasa ngando balia ngando yes we balia ngando bako l'histoire donc okay na shit okutu balia ngando okay de wapi balia ngando e bade na bango babanda wapi na Lagos okay de ya mwana si okay picha balia ngando yelo balia ngando bango moko bayebi na ba musicien bayebi to ko ikotanga te lobo kwa mama linga en tout cas vraiment merci beaucoup balia ngando ba sepela
kani mama olo ba kebali yangando. Yaya babi soko leka kina nzela mama to liya kina ngando te don full go bandela yao sa mama lambela nga penga ngando la liya. Ponga baba ngando benga nga alia ngando. Te bali yangando eza, bano ba kende na ba feel the rest. Ok. Bango na minute yo babenga bango bali yangando. Moni faeka nalo babopo mama so, limbo lo oye mboko eh. So kipo na ngando, ngando pia na modele na ngolo lamba. Pasa yosu na lamba kina ndenge moko ha. Paka paka nana batu boloba e na isu no kia sike ye paka paka mama obo mangata so lambi o paka paka o ma paka papa te paka paka emote moto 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 e merci ma papa so ma papa o gi ma papa paka paka pa ula ba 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 ke moi si fou ki ta mote ma zombe ya wana mo na zombe ma bo mengo ngai ngai wana mama bele non ko lo bandeni e bongo li parti li na recette na bina ngo na fomo na lo bandenge nini esengo yangoyo nana mingo la vraiment merci beaucoup on dit là on dit bonjour à maman li parti et bonjour à maman Mabele maman Alinga on dit bonjour à maman Bomengo aussi on dit bonjour à maman Boli wana pena baza bato ba banana maman Musala Nzela moko donc maman tanga zolo ba alobi bango nde ba ndeko na e penza po bango na époque na bango na makambo zo kuta na époque na biso etikala kozala te na époque na bango eza bolingo yango bolingo wana ba construire oti na kati ya bana na bango bazo construire toujours kokola na ngo wana vraiment to moni recette na biso ndenge le kaki et puis to moni ndenge maman a expliquer biso et loko nyonso na detail maman olobi nini pour la Karine et Loubou. Et puis aussi ma fan noni. Pour toi inviter ce qu'on va inviter nous bayon dia. Nana ba fanatique to lo ba ke monde entier tina bo ba kufa na bo ba kufa lelo. Na mokili. Moi no za na respect na mukolo. Mukolo ko mazoba nae akumikitisa. So, babé nga na ba recette na kendo sa po nga moko na za ne mission na nga lo boko a mama linga me na tango mwana wa benga na mona kaye na far mona ngwa lo ba te nini ka bo ka ko seka me tango benga nga na ndenge moko mutalali pongi toni na tuno ozo benga nga na ba tendresse na telephone bo ni sur ka ba ni lo ba o mama. Mama oye bingate mama etoza na fani ozala kabana bazebele nini mama pardon parce que bano ba ebindenge na lobaka nde na nganga so mwa muso eh mama si bote tika na yo iti biso ko kabongo te wa biso tokola na ndenge ya bolembu na mpete me na tango mwana yo abanga nzambe be a respecter ba mama bo babandi musala abenga na ndenge ya respect na e mama yaka na ndako ni abina nga mama nga na vana makati na lobinga pe na kulaksa yeke mwana wa botosi na mikita liboso na ye na ye na butu na kuti na ndeko ya mobali ye na ndeko ya mobali ba yambinga kwa mwana wana aza ingenieur ye ndeko aza ku filmer e mama aye na kiti mwana wana ingenieur mwana wana ingenieur na ye filmer ba montage ba ni makambo tu omoni mwana na gloire ngoma lokola fioti ngoma yena mwasi na ye botala ndoni na bino ingenieur nzamba tinda mwana sagesse pe intelligence aye apesinga kiti ngabi ah gloire ngoma boni mama bien tozo swana ya madumba moya koti nanda tala mwana respect e mama ye buena buena sandenge ni Natali ke bano babanga nzambe mengana mikitsaki na ye kutali sika mwana vandi merci beaucoup maman yangwana na mukilifu ozala respect pe na mukilizala reconnaissante na nyonso oyo basala yo mutu merci maman pe tozana ba pasteur a moi a tout à l'heure beaucoup yoka pasteur musali na nzambe otia mabonde ni mke pe beaucoup ta toucher les cœurs. Seigneur, la paix sur merci parce que vous allez nous aider. Ibiza Likoloba, avec toi, nous ferons des exploits. Iloko, tu pamboli ango, tout le monde avec action de grâce. Pambolo abiso, pambolo alambi ango, ngolo ebi labiso, na kombo na yesu, de tolobi. Amen. Amen. Vraiment merci beaucoup. Toza déjà na plateau et ba invité le Mso Baza présent awa, place Tozali, maman Aon.
comme yom talambi des fois bandana ameka après biso to se servi ndesko to sala commentaire ya biloko ko bozo mon ngokaka ezo posa posa ko tiamo boko bamu na olia mais to sala chouette et voilà vraiment maman a dû ça se servir après Et puis, papa, s'il te plaît, tout. Mais quand maman, tout ça, vous pouvez pas nous en papa, je peux s'en aller, maman. Non, ça. Je vais s'en aller pour épanzanater. Surtout, tiki épanzanater. Ça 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 na solo elle pousse du coup t'as joué un piment pas pour lui un piment t'es t'en fais un piment t'as n'aille t'as solo non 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 Bon appétit tous. Là maintenant on va goûter. Maman l'a mis bloqué au cuisson pour mon corps. Canon vraiment canon. Bon en fait moi j'ai raffiné un mbisi à maïté, mais Nadia n'a pas mbisi à maï. Moi différent César. Différent César ma casse. Et puis, je suis là. Je manque les... Merci beaucoup, maman. Je sais. Je manque les mots. Merci beaucoup.
En tout cas, vraiment, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Merci, Topé Sibino. Merci, Nabatino Sobolanda Rabiso. Et le Kabo Senga Devor, Bolobena Sala, Nabundi, Nabuki, maman. Et maman Zahela qui vraiment maman étant à répondre qui n'a pas un moment un problème exacté je vais le faire et le long maman Sali et le bon abisso donc balait nabino et ça abisso bien on a vraiment ce moment là qui image le bien qui toque au makasi boy n'est pas au ngenga boy tout au lien n'appétit donc gloire ngo maman tofa 3 donc babé n'a qui ingénieur double triple donc il est à tripla tripla à filmer la nègre moyen bien et puis respect boto sindeza awa donc ceux qui m'ont aussi marqué bien faut peur au bar marqué à malam et puis ça peut mon tout courage donc merci beaucoup à gloire mon gomana respect nayo et puis dans mon salle la nègre toujours ça toujours continue toujours comme ça mon salle et bonjour à Caris dit sous mon fils donc ma gros bisous Mikolo moi qui scénariste et ma casse donc à combien naie scripteur donc sûrement naie si nous marqué besoin ina mabé nous avons besoin ça toujours continue toujours pour évoluer bisous matoïto. Merci beaucoup, je vous aime. Tchèque.